Mona bino banso bobongisa mipo ya kolanda sangwa lokota ya lingala otufunguli yango na kobisa na minote na nzela ya likitali ebazala kina yango bebate mbula matari ekolo esili bongo kozwa mokano ya kokutola ba taxe po ya ba operateur ekonomiki ya Nord Kivu ya Manyema pe ya Etuka monene ya Oriental Florin benga pesi biso bola ebwa sango toka lokole. Na bokambi ya première ministre Judith Suminwa à Toulouka bandeko ya comité de conjoncture économique bazala ki na bokuta ne babango mokolo mwa lobby moleki mwa tukumi balena moko sanze ya mwambi mobu moye onte ya likitaliango balobela ki makambu ya mutuya masato ya liboso mikano mie bazu po ya kusunga ba opérateur économique ba ya bazwami na bisika bie bitumba tope matata mazali kosalema exécution ya budget ya investissement mpo ya eteni ya mobu oyetikali mpe bonne exécution ya likambetali kofuta tope pe ya secteur public bandeko ya comité de conjoncture économique CCE na bokuse balakaki na koyebisa te mbula matari ekolo tope gouvernement ezali kobongisa mikano ya kokutola mpako mpe kosunga bana mboka na makambo masusu ebele beba zwami na bisika biye badongolo misi yoko Rwanda bazali kobundisa bana mboka ezali wana mingi penza bandeko beba zwami na bituka lokola Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema pe etuka ya Grande Orientale. Mikano miembula materi yekolo azwi mezele bongo na ntina ya kopesa bango lisungi na misrami bazali kosala mpamba te bisika bakosala ka misrami bango badongolo miso bazali kotungisa bango makasi mpenza bosengere koyeba te mikano mieto pe mesure d'allègement fiscaux non fiscaux pe parafiscaux mpe makambo mosusu mpona kosunga bango tompe kosala facilité douanière na bandeko ya bituka bie biso ekoleka kosalema na nzela ya décret ya première ministre nsima ya débat na ngambo ya conseil des ministres mpo ya likambetali exécution ya budget d'investissement ya mobu moyetozai na mwango kuna bosengeli koyeba te bandeko ya CCE na bokuse balekaki na koyebisa te bakoleka na kobimisa misolo mpo ya kopesa lisungi na programme ya développement local ya 145 territoires mabongisima ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Zilombo asenga te maleka na kosalema kati na ekolo Congo. Likambo mosusu ya motuya balobaki ezalaki bongo likambo etali kofuta to pepe ya secteur public kuna bosengeli koyeba te na bokambemi ya Judith Suminwa Toluka mbula materi ekolo ezwi mokano ya kosala manso te bakalaka ya leta tope bafonctionnaire baleka kozwa lifutale ya bango ya mbote tokoma na mokolo ya 12/28 tope 28e jour ya sanza inso yango ezali bongo likambo ya malamu mpenza oyo eleki na kosalema uta Judith Suminwa Toluka azwi makoki ya kofanda na mbula materi ya ekolo Congo Démocratique. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana nasa mosusu bandeko balani boye bate sima ya likitali bazalaki na yango elongo na première ministre Judith Suminwa boye bate ministre ya santé publique hygiène pe prévoyance sociale mwana mboka Roger Kamba alimbola kitina ya bokutani bwango na lolege loye toyo kalukole na bilili biye. Bon, il y a des Congolais qui sont malades de Congolais. Alors, tout le monde a une urgence internationale. Il y a des gens qui sont malades. Non, ils ont une maladie de parce que, en 2023, ils ont déjà une urgence à portée internationale. Mais on a pas beaucoup, on a des gens qui sont dans poto. Ils ont une Amérique, pas dans poto. Il y a des gens qui sont dans poto. Il y a des gens qui sont dans poto. Il y a des gens qui sont vaccinés, surtout, il y a des gens qui sont malades. Vaccins, on a des et kataki bokono wana. Na 2023. Sikoyo, lokola biso tozwa ki vaccin wana te, nde tomoni bokone bandi o mata sou se pa na biso. Yango pe biso to sengi, vaccin wana eya e pa na biso. Mais, de manière générale, bokone wana to yebi yango, parce que banda ki, banda kala, banda 1970 à peu près na mboka na biso, surtout na bato yo, baza pembeni ya forêt, bazo lia ba nyama o ya zamba, surtout ba singe. Et puis bato bazo lamba ba nyama wana malamute bazo tokisango malamute ndeza ko sala ba oyoka ebimiawa ezongiawa ekeyawa mais wana depuis 1970 yangwana ezako mona mingi na Équateur na Chuapa na Chopo Mexico yo
tomoni ke banda population na biso utaki na babitumba ya M23 bebandi ko kima yango yo komona ke bokono wana siko e baluki et komi siko yo na ba transmission na voie sexuelle yango tozo lo ba penza population na biso bokeba na kokenda gauche droite na makambo ya ba relation sexuelle parce que eh msuze mon na penza malamute ezaba bouton mike penza mais ezo mon malamute mais wana okozwa ba risque mingi donc congolais il faut yeba makambo mibale ya liboso bokono wana eza soki o simbi mutazo azanango soki o lati bilamba mutazo nango soki o sokoli maboko te na pembeni ya mutazo nango oko simba eloko eza na virus wana pe ozu yango wana ya liboso ya mibale makambo to uti koloba ya kolia banyama oyo ekufa yango moko olokoti na nzela eza malamu te parce que bokono wana ebandeli eutaki na banyama ya misato tozo loba ba relation sexuelle protégée et surtout éviter ya ba contact ya bato oyebite parce que à cause ya nango oyebi na yote soki to éviter wana déjà to kitisa bokono wana ya mibale soki to ndimi vaccin po yango nde ekataki bokono wana na poto ekataki bokono wana na Amérique po epa na biso ezaka soki o balingi ba boma biso me ba mama na biso mikono sozo me ba bana na mangwele ba bite mangwele za vaccin ba to ba sa vaccin mangwele nde ba so ba vaccin wana pourquoi tozo me ba bana na biso soki tozo kan sake za risque mangwele za risque te mangwele nde zo biki sa bana na biso nde zo biki sa pe na ba bokono oyo ya ba virus donc vaccination protection. Et si quoi obéit au gouvernement, pour n'abattre aussi bas belli, aussi bas zui malade, tous soigner bango gratuitement. Donc il faut bien sûr surtout s'y mettre beaucoup pour tout longue habitude bavana. Nasanga boko longo bonzo to bandi kwala ndwe bate ministre provincial ya santé Molamboka Patricien Ngongo ya baki bongo na kokebisa bana banso ya Kinshasa po ya bokono ya pariole de Saint-Jean to kayina bilili ya Georges Libenge to kalokole mwana mboka Patricien Ngongo ministre provincial ya yangila kamambi ya boko longo bonzo to ngomba mokonzi ya Kinshasa ameki kobeta lokole po na kokebisa bana ya Kinshasa likolo ya bokono bobe boyebosili kokota na kati ya mboka pe alakisi lolenge nini bana ya Kinshasa basengeli komibatela liboso ya bokono ya mpox c'est un peu variole de singe na boye toyoka ye ndenge alobaki naye koyebisa bino ke ville ya Kinshasa ezali en danger parce que toza na insécurité ya kozala na baka ya maladie moko ou babenga yango epidémie ya kombo ya mpox. Maladie wana eza ko évoluer d'une manière fulgurante. Na mikolo ya lobi tozalaki na 81 cas suspect, tozalaki na 20 cas confirmé et puis tozalaki na 2 cas ya décès. Mais na mikolo ya lelo naza ko yebisa bino tozali na 111 cas suspect, 21 cas confirmé et puis tozali na deux décès. Na modèle ezali kokende, eza kokende na lombango ke il faut to keba. Il faut to sala attention. Ceux qui to sali attention te malade oyo eko surprendre biso. Na yebi ke ville Kinshasa et si zwa ba épidémie ebele et puis tozara na force ya komi bate la ya koyeba ko éradiquer l'épidémie wana. Ndenge nini to ko sala pour que tu évites maladie oyo. Maladie oyo babengi na kombo mpox pour na komi batela na yango il faut to sukula ka maboko na biso régulièrement to éviter to lingate kokutana na nyama oyo sa kufi o simbaye to belisa nyama oyo babenga ka viande bukanye nyama ko kauka. Soko za kolamba yango to kisa yango makasi. To éviter eloko oyo babengi rapport sexuel non protégé parce que maladie oyo azali akoki pe kozala transmise par rapport sexuel non protégé. Yango nde soki olingi kosala rapport sexuel lata préservatif. Il faut to se vacciner na vaccin ya mpox où le gouvernement congolais a co-disponibilisé dans la zone et dans la aire de santé sur la ville de Kinshasa. Le
Kuleyaku ndakisa yambongwana. Nasango mosusu bandeko balandi boye bate bandeko ya lisanga ebengami réseau des journalistes amis de l'enfant bazalaki bongo na masolo elongo na bana po ya kotalisa na bango litomba ya mosala ya bopandi sango nansi ile kanselé azalaki wana toka lokole na lolaka ya Florin Benga bana motango koleka tukumisato ya lisanga tope asbel menji bakendeki na bango mokolo malelo ya mbo ya nzanga na bureau catholique e ekotala kama kambo ya bana bakenda ki kotika bango na ngambo ya réseau ya ba journalistes amis de l'enfant oye benga mena boku se rejae mpo na kolakisa na bango litomba pe bolamu ya mosalamu ye bapandi sango bakosalaka mpe kolakisa na baye bakoki kozana bosenga ya kosala mosala ya bopandi sango o mikolo mizali koya mwana mboka Bibeshi Mwika coordonnatrice tompe mokambi ya lesanga rejae asimba kili bakuli na mpo ya kolakisa na bana baye makambo ya motu ya tope objectif elisanga na bango bakozalaka na yango mpo ya kobatela mpe kobundela likambo etali bana mpo na yango boye bakate bapandi sango tope journaliste ya lisanga rejae bazwaki maloba moko sima na mosusu mpo na kolakisa na bana ntina nini bango bandimaki kopona mosala ya bopandi sango mpeli susu balekaki na kotalisa mbano tope opportunité oyo bakozalaka na yango na kati ya mosala ya bopandi sango maloba na bango mapesaki bokasi na boko bana bayeba ndimaki te bakoleka bongo na kolanda kelasi ya kokoma bapandi sango o mikolo mizali koya moko ya bamambo ya Asbel Meji ayaki kolimbola ntina ya bokutani bazalaki na yango mokolo mwalelo na ngambo ya rejae bosimba ete bokutani oyo esukaki na ndenge ya kimia pe na esengo elongo na bandeko ya Asbel Meji mpe lisanga ya bapandi sango ya rejae lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana bandiko balandi toko bana sango mokolo mwalelo na koyebisa bino te mobeko ezali lokola ebende soki etelemi bakogumbaka yango te mpona kotalisa na bino te ministre d'etat ministre ya justice pe garde de sceaux mwana mboka Constant Mutamba asili bongo kopesa mitindo na bazuzi te baleka bongo kolandela tope kotia maboko na general Jean-Claude Kifwa oyo ayebaki bongo na kopesa mitindo na bapulusu te baleka bongo na kobeta tope kotorture maître Fabi Kabwende oyo azali bongo avocat pre ya baro ya Olomami tobandi te mokano moye ministre Constant Mutamba asili kozwa ekoyeba bongo na kopesa liteya na bato banso bazali kotambola na kozanga kotosa mobeko mwa ekolo nasango mosusu boyeba te bakambi ya morgue centrale ya Kinshasa bayebi bongo na kopesa sango te nsima ya mikolo ya kotanga bakoleka na kobomba omalita nzoto ya bawei banso bayeba sundola na bamorgue nyonso ya Kinshasa toyoka lokole na bilili biye na nzela ya liyebisi to communiqué officiel oyo esakolamaki mokolo malobi moleki na hôtel de ville ya Kinshasa direction ya morgue centrale bapesi sango mpona koyebisa te mikolo mizali koya bakoleka na molulu ya kobomba na malita nzoto ya bawei banso baye basundola yango na bamorgue ya engumba mokonzi Kinshasa na nzela ya bokutani boye bosalemaki mokolo malobi moleki direction ya morgue centrale ya Kinshasa basembolaki mpona koloba te bokundami to mpe kobomba nzoto ya bawei ekosalema na malita ya fulafula oyo ezwami na commune ya Maluku bosengeli koyeba te na kati ya likita yango bato ndenge na ndenge bazalaki ndakisa motindami to mpe representant ya association congolaise pour l'accès à la justice bandeko ya bureau conjoint à Nations Unies mpona droit de l'homme bandeko ya institut congolais des droits de l'homme bandeko ya parquet ya grande instance ya Gombe mpe ya Matete bandeko ya division urbaine ya droit de l'homme division provinciale ya santé mpe ya intérieur pe bandeko ya agence nationale ya renseignement botika la koyeba te bakambi ya direction ya morgue centrale ya Kinshasa bayebisi na bana mboka te bakoleka na mikolo mizali koya kokamata nzoto ya bawei banso oyo basundula yango kati na bamorgue pe bakoleka bongo na kobomba yango na malita ezala nzoto ya bakolo to mpe ya bana bake bayeba uti bongo kobotama
Mululu yango ekosale mana moi mpena bonkonde bonso na malite ya fula fula uta komini ya Maluku. Naboye bakambi to pe direction ya morgue centrale ya Kinshasa basengi na bana banse ngumba mokonze Kinshasa te moto moko abanga te Zambi mululu yango ekosale mana bonkonde pe limemia ya bawe lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na sango ya isengo bani kubana.